Le 7 na Citadela boya mobondo bana Luanda Ferre Gola aza dejà awa samedi oyo le 7 na Citadela ekoyinda kitoko samedi oyo le 7 na Citadela boya mobondo bana Luanda Ferre Gola aza dejà awa samedi oyo le 7 na Citadela ekoyinda. Until you cry. Donc elie nga na bambongo. Concert eza le 7. Lobi to na répétition. Bolanda nga en direct parce que près ayesi ba musicien moto moko amekosala live te moto moko amekosala nini te mais nga naza eh, nga naza dangola naza leki ya mokonzi donc lobi na kosala bino live abi tosala live te moto aexplike bato eloko moko te ezoleka me nga motema esuka ediotuka kaka fo naloba kaka donc bokendaki pa bato ba eh, bokomela nga ba good live fo bakoma osignale nga chaque jour soki na bandi live babloke nga ngo ata ba 4 fois botiela nga mpena boye donc makambo eleka awa mpo totanga bakoma bazoba mosusu te bapesaki bato mbongo bapesaki bato mbongo na boule bakopanza concert mbongo yango 40 000 kwanza bapeti yango babimisi kuna basambi 40 000 kwanza bapesaki chef na bango 40 000 soki ndule erate nde bayaka jour ya butu wana bakanisaki le padre azoke balance wana ezalaka na butu biso moto bando osala balance wana le padre na aye te ezalaka biso na bamisia awa tondo osala balance na butu wana nga sikoyo tellement eh, bango bakomaki na tongo bakomaki jour ya ndule ya mokolo ayebisi nga dangola yo zala wana lokola eza typique mpo bapetro ba bakobeta awa bapitbull ba banani nani bazalaka na bango ba neti ba dj bango batiela bango miziki bububu babandi eh, po ezalisi nga lokola bamise bamizweli retard yo koma wana landela oyeba nini nini par rapport à typique oyo benga bango bamisien ya angola nde bazalaka na bosala balance son wana lere ebimaki libanda babulumuki ba 21 heure kokota kuna na kati ya salle eh, kanga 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 bakoma wana ah bape lisusu bakoma wana le padre alaki te ezalaki biso moto bando kosala nini jour masasi ebetaki ere bakoti Ba-Americain ndambo bazali na kati, baoyo bakotaki bazali ba-Arabe. Nde la police a maîtrise ndambo, bomona ete tokangaki na butu wana wana, Ferre aza awa te, ni mise moko ya jet set azalaki te. Jour na ndosala live na butu na te, so boyeba live mona ndosala, tobandi okima ba mbangu, boye bozobenga be prince ozokima nini, okima yango jour kuna ba petit tout bakangaki, nayebi bango tout ba petit wana kosamba na bango eza bayebisa biso te panza ndule biso nde toyoki miziki tokanisaki nini yango wana ebandi donc boloba te fere azalaki jour ya ndule oyo basimbi fere batikali kotouche ata poile ya fere te bakangi plus de 40 petit boye toke na bango place bakendai na bango kosamba na bango moko kuna na dossier moto azwaki eh, bosignale live na ngai bino mosala na bino yango wana bapesa bango 40 000 kwanza 40 000 kwanza na mito na ngola eza neti 35 dollars bayebisi bango ke soki bakatikati bakable mpo bango bayaki mpo bakata basinga basinga oyo ememaka bason banini bakable wana yango bamashete eyaki na bule ya kokata le bayeski bayekuta na baaméricain babandi bitumba le basoda babetaki masasi na se mpo na kokimisa e bakimi bango barekiperaki barekiperaki bango le bakangi bango te bapesa biso 40 000 60 000 babi bakopesa biso yango eh, lobi lobi ndule soki ndule erate nde toya kosala desordre mbongo eza maboko ya nani batangi mpe moto aza na nkombo me moto ana mbongo nayebi mpe na nkombo na ye me loko eza makambo eza maboko ya leta mwana devoile babiloko mosusu eza te mpo bapekisi bato basala live façon tosignale live na bosignale na bino bino moko na bino ah, ah, nabi kuna oswana oswana suna bino te me nangi nasambaka basi oyo baa matata bapede oyo donc ba producteur oyo bazala awa oyo boyoka lisolo ya producteur alingaka abetisa fere awa kobetisa alinga abetisa fere bakendaka mfufu na le padre. Omelaka le padre mbongo, obosani mbongo wana yo omelaka ye. Yango ayebisaka ke Yamin Yamal soki obengisi ye na Angola kobeta na ye te. Sikoyo mama bato bobeti ye gazon, obeti Angela gazon ke na Angola ndula ezalaka nde bino. C'est bon. Mère yango sikoyo afuti kase oyo bino boproposaki fois 3 epo olalisa Ferre na Continental. Ah? Na miti oyo hotel moko na Joe Biden, mpo Joe Biden aa na Angola. Donc neti ngai nazokee kuna, bolanda ngai mpe na live, ngai bapekisi ba live mais eh, ngai na osala soki bakobengana ngai, soki papa eva osilika koyaka su te na kei. Mais fona expliquer bino mpo motema esuka fort nde na otata Ken Mpiana. Et puis Ken Mpiana zoba ba refouler ba musiciens. Ah. Ken Mpiana yo pe lea mo munoko soyi. Nga mo nde nakota ka jet set pona bunda bien. Po boye yango ba ofingela nga yo musicien kolobela ba musicien parce que na komoyoka dulu na komoyoka. Donc elienga na ba mbongo. Concert eza le 7. Le 7 na Citadela. Boya mobondo bana Luanda Ferre Gola aza dejà samedi oyo le 7 na Citadela ekoyinda kitoko. Samedi oyo le 7 na Citadela boya mobondo bana Luanda Ferre Gola aza dejà samedi oyo le 7 na Citadela ekoyinda.